nde nzambe azali soki nzambe na bino kuna alala ya biso azali pourquoi baloba bongo? Mais non, même la Bible peut Élie a salaki yango. Élie peut a démontré qui puissance en Nzambe na liboso ya ba prophète ya Baal. Donc ba prophète ya Baal bazalaki na Nzambe na bango mais alalaki ces jours-là azalaki vraiment au top te. Élie a évoqué ki Nzambe na salaki. Bible zoloba que si ton Dieu est mort et c'est le mien. Eza biblique, eza te que ba pasteur nde ba inventé yango te. Ce qui par exemple le pasteur alobi que non yaka biso toza na Nzambe abomoy. Kuna Nzambe na bino aza kokufa. Est-ce que aboki jeton? Aboki jeton te. Oui, c'est vrai, certainement il y a d'autres personnes au baza pe na ba église o ba Nzambe na bango baza kokufa. Eza na ba église ebele ba Nzambe baza kokufa. Ce n'est pas quelque chose du nouveau. Donc eza ba makambo eza na Bible. Eza makambo eza na Bible. So toke susu plus loin bokomona ke ba pasteur msusu bon bakoma na système ya mabunza. Pasteur lité eza mukie na kati ya église mais ya makase epa na ye eza nde mabunza. O sentir ke ta ya mabunza ezolia kutu don eza louange eza mabunza na kati ya église mais mate ezokota susu banzimité. Pourquoi comment ça le mabongo? Parce que kosambela na bino ba mate ya na bino ekoma kopesa batu pongi bokoma ka liloba moko wana. Na point wana na koyi koloba que certainement nous avons une crise ecclésiastique. Tous en a problème moko na niveau ya ba kambi ya ba église. Vous savez ces derniers temps bato ba bengami pona kokamba musala na Nzambe na bosolo baza mingi te. Tozali mélanger livré na blé. Alors il faut koyeba que ce n'est pas tout le pasteur, ce n'est pas ba bianga mignon so na musala na Nzambe nde baza na kati ya makambwana. Il y a quelques personnes oyo bazape na kati na ba domaine ya makambwana mais zape na basali na Nzambe oyo Zamba bengi bango a investir bango pour que ba servir ye na ndenge ya malamu. Offrande ezali eloko eza biblique. Na koloba ke na kati na kilte tozalaka na 3 dimensions oyo esalaka ke kilte ezala kilte. Tozali na louange, tozali na adoration et tozali na offrande. Ezali 3 dimensions. Oyo esalaka ke kilte ezala kilte. Nakoyi kotia Mateya te puisque Mateya ezalaka pona biso bato. Omoni ke Nzambe a bénéficiaka na biloko misato na kilte. Ezali kaka louange, adoration na offrande. Po Nzambe tote ya kaete. Mateya ezalaka pona biso bato. Voilà pourquoi komona ke offrande ezali eloko oyo ezali primordial ekoki kozanga te na kilte. Esika nyonso oyo bazo nguma mela Nzambe baza ko louer Nzambe offrande ifo ezala wana. Ndefo bakatelaka mutu ma sœur yo na moni yo Nzambe akosalela opesa $500. Il faut pas confondre appel de fonds na offrande. Offrande ezali eloko oyo mutaza kopesa. Non pasteur au moins vraiment kati église bazo kabula offrande o eza ya $500. Oyo bato baza na autant oyo koto ti bakiti na bato 1000 francs ko na soni bongo mwa na poche naza mukola zaki na 1000 francs kwa so telemate. Vraiment pesi na moko sekame eloko moko na koloba eza nini. Offrande ezalaka na prix moko te oyo bakatela mutu. Soko tangi na Bible offrande ezali oyo mutu aza nango nde azali kopesa. Tuko sala différence entre offrande na appel de fonds. Soki omoni pasteur to mutu azaki na cher na moment ya offrande. Tango batu bazia opesa offrande ya azali ko lobaki koto yo batu bapesa boy koto batu bazo pesa na ebite na mona te. Na ebite soki ezalaka menga na ebike à un moment donné, tout ça la appel de fonds, ceux qui tous en a besoin que ça les locaux comme église. Tout le monde que non, moi mouké tous en ango, et zo senga to bakis. Comment penza pasta, comment penza avant que bakitaka kitunga. Oh batombo le vent likolo, oh ya batu a autant. Oh ya batu a boy. Oh ya batu batandika babitunga na likolo. Donc muto ayebi ke so monika bino na kati église si bayebi kitunga na blé. Batu pesa ka $200. Oh kuna $50. Oh kuna basi ba do mona fana kati. Bon, wana na mona na noté. Franchement na mona te, mais on a yebi ezali ke ezana ba service mususu oyo kokipe kozala organiser. Ezala rapé na bandenge nini oyo service wana ekumba melanaka. Ezali lolenge morote na ba culte nyonso. Ezana ba ta mususu oyo pasteur akoki kokota pe na domaine wana mususu ya ko senga tango mususu batu mbongo pour que asala nango eloko moko boye. Mais biso batu oyo tuyaka parfois toyebaka te esprit oyo musali na Nzambe akotelaki mukolwana na domaine sokoloba kaka o bazo senga offrande ya boye bazo senga offrande ya boye. Mais bibliquement par là offrande ezalaka na limite na prix moko limité te.
offrande ezali mutuye moko azana offrande na ye soki asepeli apesa 1000 dollars akopesa soki akopesa 200 francs akopesa soki azalaki na 500 akopesa et nulle part bakopekisa mutu apesa mbongo ayaki nango ya offrande nulle part église moko te na mona nayebi te soki ezali me namona nanu te donc elingi koloba ke offrande eza eloko oyo bakoki koforce mutu te ke ya kopesa kaka autant ya kopesa kaka autant te namona nanu te pasteur baeglize ekoma bahôpital ozwa na église mpo oza na pasi vraimen ozoluka okuta na paster atieli loboko bazoyebisa o il faut leka osalisa nanu fiche wana ata mosusu batiango 50 dollars tandis ke moto azoniokwama aza ta mosusu na eloko moko azoluka ke nzambe asalela ye me mpo akota kuna bayebisa so oza na fiche wana te soki osalisi fiche wana te okuta na paster te fiche yango oke kotuna boyoka 50 dollars pasteur to comprend te église ekoma commerce to eza hôpital oui na ndenga molimo ezosunga bao baza na pasi ya ndenga molimo mais toyebi te hôpital ekoma ba commerce to ekomi makambo nini susu église eza hôpital te pe na kati na église basalaka fiche te bon nayebi te ntango mosusu bato nde baza na confusion ya écriture nazomona na kati na makomi na nzambe ntango Saul azokende koluka ebwele ya papa na ye oyo ebwele ya papa na ye oyo pour que prophète asakolela bango pona punda oyo abungaki mais on attend on eza na temps moto aza na pasi te moto ava na pasi bo bazoya na ye non soki fiche eza te soki mbongo eza te okokuta na pasteur te yango nasilisaki nano makanisi na nga te bato mosusu nde bazoconfondre ke offrande oyo ntango moto aza koya epai ya mosali na nzambe oyo akoki koya nango ezalaka batielaka yango motu prix te ke moto aya na 5 dollars moto aya na 30 dollars aya na boye te moto akoki kozanga mpe offrande wana mais soki aye mosali na nzambe esengeli ayamba ye puisque rôle na biso basali na nzambe ezali ya koprendre soin ya babrebi bo soki baye brebi azobela est ce que na moment wana esengeli basalela ye fiche eza hôpital te hôpital nde basalaka fiche mpo bayebake moto oyo ayaki azaki kosouffrir na problème nini mpo en cas ya problème bayeba ndenge nini ya kose référer na badonné oyo eza na fiche mais na kati na église eza hôpital te église toyaka nde kosambela nzambe mpe koyoka parole de Dieu l'église nous venons pour nous rassurer de la vie de la vie éternelle alors soki baye na mutu ndenge wana eke yo mutu oyo ozotia fiche tout ça ainsi de suite bon soki mutu wana aza na mbongo te soki okoyamba ye te mais soki oyambi ye te esengeli bazongana mutu wana mais siko rôle na en tant que pasteur ezali nde bisika wana nazomonake bato mosusu certainement bayaki baza na bango bamercenaire na kati na mosala na nzambe bayaki mpona koluka mbongo et non mpona koya kosala mosala na nzambe comme il faut ok pasteur nesi mpa na point wana okopesa bapasteur basala biloko wana okopesa bango conseil bon soki mpenza baza bapasteur ya solo oyo nzambe abengi bakoki kosala makambo wana te plupart ya bato basalaka biloko wana baza bato babengami te puisque mutu nyonso abengami epai ya nzambe d'abord aza na compassion na kati na ye mosala na nzambe tosalaka yango nano mpona passion d'abord nzambe abengi yo apesi yo mosala wana ozosala yango mpe na mawa jamais un pasteur akoki kosalisa mutu fiche soki omoni mutu azosalisa mutu fiche aza pasteur te bawana bazali bamercenaire oyo baye komikotisa na kati na mosala na nzambe parce que makambo ya kosala ntango mosusu eza te ou soit batrouve faiblesse moko eza nde na kati na mosala na nzambe pour ke baprofite na nsima mais conseil na koyebisa bango ezali ke batika eza malamu te yo moto oyo ozosala makambo wana ozofutisa bato bafiche 30 dollars 20 dollars mpo bamona yo nayebi te ata yo moko to ntango olinga komona nzambe ofutaka combien yo moko ntango okendaka koluka nzambe opesaka nzambe combien pour ke okutana na nzambe basalelako fiche wapi pour ke yo okutana na nzambe mais koma na turu na yo mpo yo oyamba mutu tobondela mpona mutu ifo osalela mutu wana ifo azala na fiche et puis baprotocole na bino butia na bato na bino basécurité butia na babiro na bino bakoma soki mutu aye aza na eloko wana te bakokotisa ye te bakolekisa ye te ifo baprivilégie nano bato oyo baye na mbongo nazopesa bino conseil boza bandeko na nga soki oza na kati ya ba acte ya ndenge wana en tout cas il est encore grand temps de se racheter il faut tika biloko wana eza malamu te ezali bapratique moko ya mabe ok pasteur tozokoba kaka na makambo ezoleka na kati ya baeglise oyo ezopesa bato mpasi ozomona ke bato bakoma kutu kobaye makambo ezokoeleka lisola paster ayebi so abi te
na ninga suma kama pasteur te wana profiter pe kopesa tonton Blaise bambote belé na Paris na profiter vraiment bambote no belé po mtu yisaki nga vraiment bengela nga pasteur na yoka parce que nga na baya makama ba pasteur na baya ta makambo ekomela nga yango mona sali plaisir ona benga pasteur po oyoka en tout cas na peso bambote belé tonton Blaise na peso bambote à partir à Paris na peso vraiment bambote pasteur mon cœur zonga susuna tuna ki est-ce que pasteur on a ma balité aza permis à kopambola mutu na kati église na oui. Dans le domaine et à sacerdoce, les gens confondent les choses. Il ne faut pas confondre. Oui. Mais Jésus-Christ a pambola biso atika la kobalate. Dans le domaine et à sacerdoce, lorsque quelqu'un est établi comme un pasteur, aza établi, aza na mafuta likolo na ye. Mais il a le pouvoir de bénir. La Bible dit que Mosali na Nzambe aza na maloba na ye aza na bomoy. Maloba na ye ezopesa vie, maloba na ye na lipamboli. Soki musali na Nzambe apamboli mutu ana pambolami. Ata abali nanu te, akoki kopambola libala. Pourquoi pas? Basango bapambolaka ba mabala mais bango moko babala te. Pona nini salaka problème te. Ezala kaka biso ba pasteur soki obali te okoki kopambola libala te. Ekomami wapi? Na Bible ekomami place nini? Ekomami pe na verset nini? Et muto yo déjà aza établi, aza ministre de Dieu. Nzamba péché makoki pifo, puissance, pouvoir wana zui, c'est de bénir tout le monde. La Bible dit que c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Mais ceux qui bino boye pas pasteur boza na problème. En dehors ya libal. Pasteur ceux qui a balité. Akoki kopambola bino te, akoki kobondela pona bino te. Mais na domaine ya libal la pasteur anaza sus na makoki te po abali na te. Non. Le pasteur peut bien et bien bénir le mariage même ceux qui n'ont pas balité. Et pasteur ceux qui sont sur le to continuer sur na makambu ya ba pasteur selon makambo ozomo na bandeko no ba pasteur bazo sala malgré tout confinement mais na kati na bango romona bazo keleka na ba église parce que bakangi ba pasteur ebele bazo continuer ko fungana ba église bazo continuer ko teya donc côté comme ya ko batama boye moi 5 personnes bazongi bao baye bazui nini donc nyonso ezaka rapport na ko luka mbongo to peni po ba batu musu balobi o ba pasteur bakota makelemba chaque jour so ki ateli kelemba ta ko suka wa yango zo continuer ka batu baye na kati ya église neti conseil ya likambo wana omoni ndeni pasteur. Bon, personnellement, on a assisté place Bakandi ba pasteur qui va kende ko sambela. Mais là on a ebezali qu'il y a d'autres pasteurs au bazo prêcher chaque dimanche. Ba église ezo la vie. Non, bakangaki. Moi ka totanga ba kombo ezati bakangi ba pasteur ebele et puis ba conseil ko kanga misusu. OK, na tikali ko landa yango te, na ebité. Bon, et là on a ko lobezali que au moni mboka na biso mama to mesana ko sambela mingi. Bato ba mesani vie de prière, to sito mesana na yango et comment lokola programme moko boy na kati na banda na biso omoni depuis un certain temps depuis que tozo kende na église ko sambela te moi ba chaleur wana bato bazana ngo omoni que ce qui peut ezaya solo que il y a d'autres personnes moi moko mibale misato bazo kende ko sambela na église mais ça peut mabete bazo kende pe kaka ko lukelongi na Nzambe pona ba problème moto za nango mais eloko na ko lobezali que eza vraiment ndenge zalaki liboso te puisque depuis que ba konza mboka ba pekisaki ba pasteur toto si tobani na bandako ba église eza fermée quand mosusu biso ba pasteur nde tokendaka moi kovanda po pona koyamba mutu moko to mibale misato soki bato pe bazali ko yana ba problème na bango pona ko kutana na bango mais sinon te ba église eza fermée jusque là nanu église moko ezongeli ko sambela zate vraiment na nina bosa na kutu mutuna ya batu ya Naomi na nina bosa na mutuna na ye pasteur Naomi atunaki alobi tango koyamba pasteur tunelanga mutuna oyo ezanga te na kati vraiment est-ce que don ya Nzambe okipe ko otangela ngo okipe na nini parce que don ezaka oyo Nzambe ataka na kati ya mutu mais to komona mona ba pasteur mususu mona lokwa yebo tanga kaka yebi kokoma ayebi pe ko zongisa donc ko limbola na lingala to pe na français ali azokende ko zwela ngo pour akoma pasteur. Est-ce que pasteur a requis qu'on ne soit pour comme pasteur tous les acadons ensemble? Kozokur eza mabete mais don batangi sakamo na école te. D'abord don ezali eloko nzamba so péché pa ya mutu.
moto pe tango azozwa don wana pe amerikaka yango te ezali ngolo eza grâce oyo nzambe aza kosala grâce eza mabe te mais batangaka avant okoma na don te to avant okoma mosali ya nzambe te mais okoki kotanga après kozala mosali na nzambe to kozala na do ya nzambe nalingi naloba nini soki nzambe abengi mutu na mosala na ye nzambe asalaka part na ye en tant que nzambe abengi mutu apesi mutu vision na provision mais eza na part ya responsabilité oyo mpe mutu esengeli na tour na ye mpe akende mpe kosala mpe barecherche mosusu mpona kobakisa mpe oyo ezangi ye mutu oyo nzambe abengi akoki mpe kokende kotanga kelasi mpo abakisa mpe mwa mayele mpo toza na mokili okoloba te ke lokola nzambe apesi nga molimo apesi nga nyonso ngai navandi kaka boye na kobakisa connaissance te na kotanga te na kozala kaka ndenge wana non. L'onction sans connaissance, c'est un danger permanent. Quand vous vivez avec quelqu'un qui a l'onction, qui a le Saint-Esprit, mais qui n'a pas la connaissance, c'est un danger. Même Christ a parlé sur la connaissance. Au-delà de la prière, c'est la connaissance. Christ a dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'est la connaissance. Ce qui moutou a la connaissance, c'était ça passé. Pour la zone ajouter à la fois la connaissance. Il faut batanguer la même si quoi parler à langue ba ko tanguer lango pe kaka. Bible tikali ko la kisa ici kama rote ke bato batanga par la langue. Ce qui ezana ba batanga par la langue na éviter ce qui batanga kama na manière nini to batanga est-ce que molimo musanto nazo tangisa yango je ne sais pas. Ngana yebi ke nzambe tango abenga ka mutu akoki kopesa par la langue eza signe eza pe don. Ezali signe oyo tango molimo musanto ayaka akoki kopesa ngo mutu tout comme pe akoki kopesa ngo mutu lokola don puisque ezali parmi les 9 dons ya Saint-Esprit parler à langue ezali loko batangela raté Bible zoloba même que celui qui parle la langue au contraire ne parle pas aux hommes mais il dit de mystère à Dieu donc langue wana yo kotangisa ngo mutu ndenge puisque biloko mutu wana zoloba bato bakoyoka te. Les seules personnes à Koyokango ezaka kanzambe. Sikoyo yebisanga ekolo batangisa kalangi ba otangisa ngo ndenge nini. Eza impossible. Langi batanga kango. Parce que na personne n'a vraiment la comprendre parce que na kati ya église comment mutu mo azo ba parler langue comme mutu mo azo interpréter. Oui, ça c'est biblique. D'ailleurs, parler à langue, la Bible dit ceci. Soko tangi na Bible okomona na 1 Corinthiens je crois. Bible zoloba et le but que celui qui parle la langue est plus grand. Et celui qui prophétise est plus grand que celui qui parle la langue. Pourquoi la Bible est là? Parce que Moutazo parlait la langue. Azako s'édifier Yemoko. Il n'édifie pas l'église. Mais Moutazo prophétisait Azali ko édifier l'église mobile. Tandis que Moutazo parle la langue, Azako mi édifier Yemoko, pe Azali ko sololana nzambe makambo batumusu bazo yokate. Or, Bible zoloba que pour que yango soit valeur na momwana esengeli interprète moraza. Pour que l'église ait recevoir édification, ya muto azako parle la langue, à ce moment-là, il faut que interprète azala abanda ko limbo la skoyo makambo muto azako loba pour que alimbo lango église. Parfois zamba ko iko zala zo pesa message na église, mais muto azako transmettre ngo azako kopesa ngo en langue. Et au moment que bakozala na besoin interprète pour que a transmettre ngo sko na langue batnyo so bazoyoka pour que ba comprendre message wana. Kasi yango ndio ba koma ko sam ko tangela ngo ko banda ko loba ngo bat ba comprendre mo mutake ko zwa ko. Bon otanga ngo ndenge ni ba dialecte to lobaka na langue céleste ezan ndenge morte na o biso to solo la. Langue ya likolo nkoto to benga ngo koto asika. Ezali langue oyo ya ba ange, ezali langue oyo eza mystère. Okotanga ngo ndenge ni. Eza français tes anglais te po yo ke ndotanga ngo. Donc na bato pe balobaka mwana don na bango ezaka don de yaka. Mutu mususu aza na don ya parler la langue. Eza pe na mususu parler la langue ezo ya lokola signe. Ndenge Bible zoloba na Actes des Apôtres. Tango ba yekoli na Yesu bazalaki ko bondela na chambre haute et Bible zoloba ke non ba parlaki pe la langue. Hein? Ba parlaki pe la langue bazaki koloba minoko asika. Et puis bato bazalaki tout autour na bango mutu na mutu bandaki koyoka ba langue o bango bazaki koloba na munoko mboka na bango. Vous comprenez? C'est-à-dire que wana eyaki pe eyaki lokola signe o Saint-Esprit yaki nango.
eza pe don oyo ezali ko faire partir na 9 don ya molimo mon centre. Muto yazo parla langue akoki kozala za na don ya parla langue. Eza te ke mutu nyonso parlera langue, mais Paul azoloba ke batu nyonso ye pona ye. Batu nyonso esengeli bazala baluka bazala na badon et plus ba parlaka pe à langue. Wana ezali selon Paul ndenge aza koloba na incorrect. Oui, tokomi koshite na émission na biso pasteur nangi kaka omeka koyebisa babone ya Kernis TV. Juste eza mabombeli biso nini na 2020 parce que 2020 bandeli tina nde tozokende makambo na makambo atake bino bapaster nzambe alingi alobela biso nini. Bon, na moment où tozali eza na makambo ebele, Dieu est en train de parler d'une manière tantôt d'une autre, mais esengeli bato ne ba comprendre puisque touti kolekisa batan ya ba catastrophe naturelle bambule beti ba ndako ebukani bato bakufi biloko nyonso wana ezali parmi balangage oyo nzambe aza kolobela biso et toleki na yango tozalaki na épidémie moko oyo ezalaki presque partout ba famille nyonso ezalaki atenango bato babelaki bato mosusu bakufi na yango toleki na yango touti kozala na ba accident moko terrible na ba mai ba naufrage esalemi ba bato ezozinda na ba train ezo déraillé ba mituka ezosala ba accident de part et d'autre bato bakufi ebele. Alors tosilisi na yango toye sikoyo na likambo oyo toza nango sikoyo ya maladie oyo ya coronavirus. Ozomona déjà que ezali ba étape oyo esengeli mutu nyonso azala très vigilant à comprendre tant oyo tozali nzambe alingi aloba nini. Nzambe soka lobi na maloba bato baza koyoka te des fois alobaka na basigne. Ok, merci pasteur. Wana ni toshite na émission na biso. Na sima caméra bongo tomonaki grâce ya Gelor tomoni bango nde mata bomona ba image ya kitoko boye à travers grâce na yo sabino kake mwana moke na mayele bele makasi na pesi no bambote ebele pe ba merci na bino ya bongo nde pe na ko profiter ko pesa Maman Jeanne Mbote, Maman Jeanne Tite, na peso bambote ebele, soki pe bongo na komona Charlotte Fota na peso bambote ebele. Yanga nyonso boleki nde ebele bakombo ekomaka kokima na ndenge ya miteli te Popol Muyiya mulolo na peso bambote na yo na pesi deti atala bambote na ye vraiment nayebi ke boza ebele makasi na okoka kosisa bino nyonso te dada bonga na Suisse na peso vraiment bambote so epe naomona bongo naomona Francis cameraman mpe kaka vraiment peso ozali na peso bambote ekokomela kaka esika ozali vraiment ya bongo nde pe pasteur na koluka kopesa tama 5 personnes na ombote et puis opesa mo conseil na bato mpona coronavirus oyo bayeba komibatela. nakobana nano na conseil ya coronavirus avant napesa bato mbote nakosenga na bandeko na biso tobondela na bandako totika kobondela te tolonga na distraction puisque moment eza mabe coronavirus ezali maladie moko eza diabolique esengeli todemire na baprière respecter bamesure oyo bakonzi bazwi confinement tovanda na bandako nzambe akobatela biso tokosurvivre tokodepase bamoment oyo nyonso. Nazo profiter pe kopesa pe mbote na libota na ngai nzambe apambola madame na ngai Clarisse esika azali bana nyonso Angèle apambola Yosua apambola Roseline napesi pe apôtre Nemi mbote bisika azali prophète Chama basala nzambe nyonso mbote bisika bazali vraiment nzambe apambola biso nyonso abatela biso napesi pe yo moko pe mbote na plateau ndenge oyambaki biso lelo vraiment nzambe apambola yo apeso makasi pour que émission oyo kitoko ekoba toujours kozala po tobanda koya koexplike bana na nzambe ndenge nini makambo eza kolekana pe napamboli bandeko nyonso bazalaki na technique. Pona chaîne oya Kernis TV moi lilobata moko pona chaîne en tout cas chaîne oyo nasepelaka nango makasi pe nazosepela na yango pona musala malamu pe musala kitoko bozali kosala liloba nange ezali kaka nzambe abakisela bino lisusu oyo ezangaki nzambe apambola vraiment chaîne ya Kernis TV vraiment ekende liboso bato nyonso baza na bandako
boza na ba téléphone, boza na ba compte ya YouTube, bo s'abonner na chaîne oyo ezali chaîne moko kitoko po ezali ko yambela bino biso basali na Nzambe po na ko ya ko informer bino na makambo ezali ko likana na mboka. Ya bongo nde na moni couple moko ya kitoko ya papa bienvenue na Tania. Yoka couple moko ya elengi makasi vraiment basepelisanga ya couple ne pesanga na posa ya kobala couple wana vraiment en tout cas ne tokutani na mbala sima ba numéro na biso ka bobenga ka biso oyo ezaka na se wana komela biso na WhatsApp. Comment vraiment comment s'abonner pe na chaîne na biso, partager pe na baninga mususu, abonnez-vous massivement, partagez na ba o bazangaki ezana ngoli eloko kopimela mutu te. Mais Jésus-Christ a pambola biso atikala ko bala te. Basango ba pambola ba mabala mais bango moko ba bala te. Pona nini sala problème te. La Bible dit que c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Le pasteur peut bien et bien bénir le mariage même ceux qui n'ont rien moko ba te. Moi c'est pas occupé à la pasteur. Moi ça occupé à la pasteur ceux qui ont volonté à ça. Parce que tout le monde a la prophète, on a sur la carte dans la message à la qui. Bien sûr. C'est la carte de l'église et comment ça moi je vais parler là comme donc batamisaka mona ekote d'abord donc ezali eloko nzamba sopesa pa maladie oyo ya coronavirus ozomona déjà que ezali ba étape oyo esengeli mutu nyonso azala très vigilant à comprendre tant oyo tozali nzamba lialo na ndenge azoloba na basigne soki bato mpe bakontinue bayoki te akoya koloba na ba